tango na yebisaki ba mama bapesi bango merci pe longoni ya ndenge bazwi mbongo wana mpo na yebi vi na bango ezaka ndenge nini. Ba mama mingi omoni wana po azwa 1 dollar il faut asala journée mobimba. Bon, soki wako pesa ngai 1 dollar na bango ya journée mobimba nga na kanisi réponse na ngai na opesa ngo na lobaki ke na kozela soki na lamuki lobby na kanisi na rozwa ndenge na ko répondre na ba mama. Mais déjà naza na respect mingi po na ba mama, naza na respect mingi na ndenge na bango ya kosala, naza na respect mingi po na kanisi ba pesi nga 1 dollar 1 dollar wana eza te ke baza na ngo ebele ba pesi o baza na ngo na motema na bango ngape il faut motema na ngai eloba.